wana evoluko akenage epa yanganga moko po asala kisi nganga lobiki nakozolo kolata tana yoyi langai yepe akeite atourne kaka zilo kolanganga wana ati nganga pe akufe zani ya oyanga ya mama na mwana zani ya nasina bali yo mubimba eloko ni yoko miboma nzoto uwemba yaka na kabinda uwemba yaka uzwakisi ale uwemba amoninga na matunge azinga toki nepanga ngangoyo yaki na uzwakisi sikoyo uwemba lobe na yaka ndeko uzwakisi ya basi. Voilà, chers amis téléspectateurs, merci et bonjour. Bienvenue dans votre émission, bienvenue sur votre chaîne. Débat Matete Limité, très heureuse de vous savoir très nombreux. Mesdames et messieurs, vous qui nous suivez de partout, encore une fois de plus, bonsoir et bienvenue dans votre émission Tosolola, Tosola Masola Matete, Tosola Masola ya Limité, Tosola Masola ya Debonom, Toyabi, Mona Mboka, Topé Mona Kinshasa, Owa Bengi Nakumbo ya Zorino, hein, Mona Kin, Zorino. Ya bambo di zorino batubeye bayebi zorina kena sango to yambiye pote semne to kobeta masolo ya motuno so azalana de bonom to avandaka na de bonom to kobeta masolo ya motuno so zarina matete to kobeta masolo ya batuno so azalana na limete to bavanda ki na limete esepete mote mode pe ayo mama journaliste a mwasi zorino na lobi oza muto kenda sango tata pa ba misusu yaya to pele ki ba misusu mwana pe ba misusu Zorino, abotama wapi, akoli wapi, Zorino tangi ma klasi ni wapi? Ngayi, nabotami na kisasa, nakati akanku kulo, na mwana soda. Epui natangi na atene de Kalina, atene de Lagombe. Beki nangana sisi kaka na atene de Lagombe. Natangi na ba Godal Mutemu na ba Jean-Claude Vwemba, presque ba nakini bele, oyu batanga na atene ba Yebingaye, poto tangi na bangu na atene de Kalina. Atene de la gombe. Mwana kini ya kombote, me mwana kini ya kati ya ekiri, toa sosyo ya bana kini. Zali parmi bana kini ya solo, ya kombote, na kenda sango, na ebani mingi. Komini tu preske, ba jeno bazali, ba yebi ngaye. Batu ba yebi lio wapi, o yebani wapi. Tuwe kiba ninga na yo, ba goda monte mwana mpe ba Jean-Claude Vwemba, me apar bango, o yebani wapi. Na ebani na milie ya Zaiko, po na zalaki mambri ya Zaiko, na zalaki pe donater ya Zaiko. Bama sananga lokola oyo na yabaki na Zaiko ba mavuela somo ba Wemba bevoloko ba Jina ba nyoka longo presque Zaiko mobimba ba yibingai. Je profite de cette occasion pour dire grand bonjour à celui que l'on appelle le boss complet, le patron lui-même Edimo Batibanga Ilunga, frère propre à Richard Ilunga. Pourquoi pas Rose Kancha, salutations à toi. Merci parce que vous avez branché pour l'anamassoulou. Mais ce Zorino, n'a même pas que la carte Zaiko. Et bien, il y a une carte Zaiko. Et bien, il y a une carte Zaiko. Yo, mon akin. Bon, on a quand même un milliard Zaiko, on a même un Zaiko, on a dit Gina et Fongé. Et c'est qu'on fait ça. Et on a atteint la relation avec un musée Zaiko. Après, on a un musée Zaiko. Après, on a un concert. Chaque conseil à Zaiko n'a pas eu là. N'a participé à conseil à Zaiko Nyos, n'est pas allé. Voilà. Toki malembe malembe. Zorino, mutamima ki na Zaiko ezala ki po Gina. Gina est fongi. Oh, azaka musicien. Oui, azali musicien ti lelo. Azali. Munga na yo. Aki muninga na nga bumwana. Po to kolina bango na plein de Liège, côté ya Sosimati na Gombe, na Kalina. Yangwa memanga na milie ya Zaiko. Po amona ki elate li nangai, nunga mangi nangi mutu ya propre, yangwa nganga na yeto bando tambola. Tia ki memanga na milie ya ba musicien Zaiko. Donc, Zorino mutu yeba, asala ki kamara de panu za ki jina ifongi, po uzako lata bien. Alors, mokano ane salama ki po amemona Zaiko, ezalae kan, etanga koma ki na Zaiko, ko memona Zaiko, beta nan disole leka ki ndengeni, a presentation salama ndengeni. Sala ki tango amemenga na Zaiko, tokomi na repetition Zaiko, nanu Zaiko ebimite. A presente nga epaya ba musicien Zaiko, ba nyoka longo, ba mavuela, ba Gina, bevoloko, ba ngonyoso, ba lingaki nga eza la kote instrument, presque okrese mobimba ba sepela ki nga makasi. Po ba mwana nga ndenga na ufana na bango bien,
so na kena rep moi lipa moi coca moi sardine na mututu ona yebaki na mine na biso ya saiko yango moni ba se pa iti ba iko yembanga na nzembo ya zania na mavuela somo koma wana suko yo tanga mimi okuna obanosu mira mo mama pa ba sardine donc vous avez le quoi la membre d'honneur. Nazaye lokwa mambe donné po so ba ba kinga te mbena ko so mbira bangote metan to yeba ni funa sala po ba ni aba se pela na ngai et puis ba se pela na nga makase ba mo ba proposer ba yimba nga na nzembo na ide na bango e utaki e pa mavuela somo tango asali nzembo bango nyoso ba yembi wemba mavuela jina e voloko ba yimba ba poso ya moli pana sardi donc ala wale zaika atali pana kwanga boye bia kwanga na madesu ba yembi na nzembo. Ezaki ndenge te ndenge wana te ezaki kaka amitié bolingo lokanga na lakisaki bango bolingo bango pe balakisi nga bolingo babino tokoko tiko pamba te ifoto tiko na souvenir ya kombo yango bayemba nga na saiko nani ayemba kio nzembo nani akomaki yango mutu ayembaki yango bayembaki yango bango kate me mokolo nzembo mavuela somo azali siko na Belgique afa na Belgique abala gabonaise avant la gabonaise na Belgique. Comme kominzembu to ko mo extra nzembongo na capella, voyez bien quand il est là. Et bien mon muke. Et petit renango zali zania. Zania o yanga ya mama na mwana, zania na sina bali yo mubimba. Et lokoni yo komi bomanzo to. Boma bazuwa bo senzi zania. Yo yanga ya mama na mwana. Nako lingate o kangelanga elongi zorino wapi yo na bamboni yako bonde la zania avanda kananda ko domo akolela pourquoi ayemba kyango po na zai ko kena kutika embongo asomba biloko na mwasi na ye po mwasi na botaki mwana moko lokola na zaki na banda nako na selemba we pa na bango yango pe amoni ndenge na zaki kufanda bien na ye. Yango ayebise balinga toyemba tato yo azali mutu malamu yango bayemba kinga koyo tarbiyo ba misieni ni bazalaki obe bachaki bavona baona kata nzembo ala batu bachaki bavona bango ezali evoloko jina mavuela na bazaki mavuela jina evoloko na wemba papa wemba chaki bavola katanzi bango nde bacha bavwa e bomisa kinzembo wana moyete e sala ki sikise na zaiko jeni tu o azalia bota mina kini soka kinzembo na fwa sepela po bayebi yango chasa so ki nzembo na nzembo na fwa sepela wana a l'époque hein a l'époque ezakite tango ba les grands banquiers ouest kitenge je pense qu'il y a un tango na zalagite mais na siko azolanda biso à partir à Belgique nous te saluons toi le grand banquier ouest kitenge car on est solo là qui est zalaka bongo voilà zori do azolanda bele nzembo betami succès nzembo salami après wana makambo za ko le kande ni nakata ba concert pour bande participer. Concert union sa zaiko na ozala. Et puis tanga na kota concert zaiko na kota na ba kamara na ngaba ngwa koto ba José ba Guemani Silva na zo kota na ba masa o ba yeba ni pe lokola ngai. Ba Guemani Silva na nda ba kombo moto yo ka famille Mobutu. Famille ya Mobutu ko na ba ngwa koto wana famille ya mama Antoinette Mobutu. Wana ba masa na nga penza pile ba na bandal na ba Ngeremai na ba Albert Kosi. Oui, y a beaucoup de pémi, on a tout bamas en langage. Là, maintenant, il y a des gens qui ont acheté. On a bamas et bébé Hector, ma fouta qui sont là, bah Ndombasi. Kinda vi. Bamas là, bah sous bah couffé, bah sous bah la porte. Concert, ils ont qui ne beau bêta, besoin qui nous assister dans le concert. Comment ça s'est passé l'ambiance et après Zaiko est-ce qu'elle est capable de libérer la to? Y a eu des problèmes. Bon, Zaiko est-ce qu'elle est dingue ou anaté? Bani ba voloko ba fwache ba lobe nyoka longo pepe feli na baza bazombo toko kufana na bazombo te to former mouvement mususu isifu lokole parmi isifu lokole ngape na landa ki bango lisusu atangu na landi bango na isifu lokole basa le orchestre wemba evoloko bozi mavuela somo
Après ça, tu comme tu as ici fil au collet. Là, tu comme tu as ici fil au collet. Et voilà, tu comme bête conseil na yolo, na nanjili, na viva bar. Qui makanisana ne sera que bobi manakati ya zai. Makanisa ya evoloko. Yo moko ebi evoloko ay mutu moko teti. Tanga moni makama mabe, akeko bamba pepe Félix ida na mutu alobi. Biso na bino to kabane biso to salo ya biso nyo kalongo otika na okese na bino basombo yango moni nyo kalongo atira ki na yela za ko ti lelo ça va que ça bon bazombo ya ya un problème entre bango bien ni ya problème ya mbongo te rankine bi manani likama mbongo atanga na yonde to solo labo soki osalinga kana esenga na olinga yo te to kabana kaka mais soko salinga bien to vana na yo. Bambaki ye akenake pana mama manako na victoire ko senga ya manako mbongo manako compliqué pese kana bambeki da aiko tia songi songi na baninga lobi tolonga la biso mutu ana za mutu mabe ndenge ni nazobo mbongo nga na keleli ya zo pe kisanga mbongo abaninga pe bayoki ndenge foko abisi bango babe oui il faut tolonga kaka to salo ya biso yango ba ko za ide po basala isufi lo kole bon. Il suffit le coller, Botami. Voilà, Zaki na musugusu ya evoloko. Là, il suffit le coller, Botami. Le président Jean-Pierre Djongambo, na Belgique, azola na masolo, je crois, ebi histoire au bien. Le président Jean-Pierre Djongambo, na Belgique, ya Jo, ebi masolo bien, ya masolo tout cela, je crois, ebi au bien, azola na omo omo koko sa bisote, hein. Na koki koko sa te po na Zaki na milieu wana. Onga na zolo ba presse mutunyo sa azola ndango. Bah, quand il m'a dit oui, Zorin, il y a eu un. Bisous, tu as allé battre, tu vas à Zaiko Penza, na monte ma moto à Yebi à Yebi. Ponga na go kota Zaiko, na bagarre de corps à Mobutu, ba Marocain. Wana na Mobutu a dit bagarre de corps à Bisous Batumindute. Wana ne Zaiko Penza na kota le Moussou avec 10 camarades ba Marocain. Pona au sal la présidence na bat hôpital. Donc, ma soule tika la main, ma photo Penza était ton demandé. Ma photo exali et pas baningo bazaki kozwa yanga e bamiyibi kaka ala kisana ta la photo akenango et ces photo ko yeba mutu ayibinga photo mais bilembo ezali po batu bayibinga moye ba wangana ezati o ba na Paris o ba na Belgique o ba na ba pays étranger ba yebizorino ya solo yewana. Alors, Zorino, tant que na baninga no ba marocain wana ba garde no ba marocain wana ba je suis oui quand même nous sommes ça qui succès mais za kile pe na ba crime sous bando ba pote be za ikoti les aradons c'est ba cri hein ba cri ni bando ko bo ka l'époque wana za ça succès tant que ne concerne baba ko ba bo ka ba massa ebele ba chambele ba vieux vanza kila ba vieux zikondo ba vieux cri ya danse benda so ba bo ki cri dans ses obina. Bakiri bazo baka bakiri lokola jina obaka bakiri na ye na agantu wemba pena ndenge na ye mutu na mutu akina bakiri na ye po mutu na mutu akina ba fanatiki na ye mutu na mutu akolanse mutu ya yebi obetefsolisolo toka ya ba sept patron le sept patron wana yesima wana biso de jenga na tiki fi ya musique le sept patron yesima wana biso to longona isifi lokole. Te former yoka le collé, te former orchestre musus. Voilà, je crois que Batbalon n'a pas besoin de comprendre. Bazo, yé, ma nasi, tu zongi si Batna, na époque wana. Batu so, c'est bon, on époque wana, Bato ya kala. Oh, bah, ebi musique, bah, goza ne sengo ya trop. Alors, Bokir sala, yba, ke sala, ici fi le collé, yo la naki bango, ou to tikala ki no kote a nyoka long. Nalanaki bango, nazaki kote a ba révolutionnaire. Nalanaki ici fut le collé parce que ba masanga baké bon bisa ba nyoka longo tozaki ko za la penda tout temps beauté kaka na concert mais be volo ko ba wemba ba jina tout le temps na za la na bango et pas bango tozo la la le monsieur sikamoko tozo le sikamoko bon la ko te kala ndenge ni okina bango ici fil au collet bandi première répétition salami est-ce que vous aurez peut-être en ya kozana na bango tamba beta ba concert na ici fil au collet ba concert ngon do le kaneni est-ce que succès wana ilanda ki bango ti nane ba kinangi na ici fil au collet donc na ici fil au collet to bimaki na baro zale côté ya yolo Suzanne ici fil au collet bimaki na Suzanne la le collet to ki na succès
Na France, puisque aux Ali, grand aigle, Jean-Claude Moussaka, merci parce que vous avez branché. Merci parce que vous avez dit que vous avez dit que vous tu es bien grâce à yo et ça dit quand même bien na bate ça sert bazo landa biso fait evoloko bo condamné ibimbongo yo ke su ko sa camarade na yebo ke na ambiance ko mela pourquoi ngana eto sa l'ambiance na sans ni ngana vanne la lingua na mona kaka auti yo na passate aye zoni na kota to bima na ko boya endenge ni eze ngana ki musicien ngana ki ne membre na bango na ko ko za motema bena yete po moninga ye ko tala yo il faut bo bima baninga mususu nde ba mona ki mabeba yiko lo banga yo pezorino to lungulo na mufuma na biso po jota mane foloko ngape na bi bo sala ndenge bolingi ka mbongo wana uya zwaki ese mbongo ya zwaki ese ya opesa nga ya zwaki ka so asumi masange bele batu ba meyi ba masala nga pe to me na ba ba na kamita ig na vana baba ba na jena bumba ba fidel ba petit mususu ebebe ya bandal po bandal serona ki na sikse so toke na ba to kutane yo semi masanga to ko boya masanga na yo après retour a meminga a songi singa na lingua ba 4 ba 5 ba ko musumela ni kama sanga na ko ite ko la ta isalaki mwamba mwa mi kim ki isalaki me le ko la a jose ma masanga a ebenga to no mela na na boya ka so moninga na ye kutala ye di yaka na na mwa bieto mela o ko boya
Mais yom to vandi ne bingo tambo ne ambiance bele bele volokola inline mais ma solo to ka kiwa na izalai ke volokola nakate volokone zawana mais yo vanda na yo bimana ye réellement à l'époque avant de la tête bon na koki koloba boye parce que ye voloko alaki mutumoko mystique ceux qui abîment na 20 heures à cause de 4 heures 5 heures de alali mais tu vas dire que considérer à moto yo alala kate pour nani mikolo nyoso azon ka retard retard wana e makambo ya alala kate e uta ka na bana yolo bato ba entourage na ya yolo ponga na ki entourage ya yolo te ngana ki ngana lingwala bon so ki moninga ye ko zo ayo bagarde de corps avion na ngai ya ya na ngaba bisi a zorino moninga ye ko zo ayo boki na mera masa ngaba na ki so ayo pe ayo ti kanga bon, là, vous voyez, on est venu. Yo, songa na na mbongo na yeko zo, na oko boya mbongo. Bon, mais ali toi, tu dois faire confirmation ce qui a cela et puis qu'on l'a laté. Problème de yango, on a pas eu beaucoup d'années pour le faire. En tout cas, franchement, asa qu'on l'a laté. Asa qu'on l'a laté. Préciser, voilà, c'est qui n'anime. Voilà, évolue quoi. Asa qu'on l'a laté, n'ego va tu balobaki, balobi, azur makolo yanganga. Akenaki e pa yanganga moko po asala kisi nganga lobi kina kozo lokola tata na yoye langai ye pe akeite a tourner kaka zi lokola nganga wana ati nganga pe akufe wana evoluko ala kulala te ndenge batu balobaki balobi azur makolo yanganga wana evoluko ala kulala te ndenge batu balobaki balobi azur makolo yanganga ngai na kutama ndenga nzambe motema na yende ye moka ye makamba saki po mama solo mi kim keke no masulanga makulanganga ye moka sali nganga je azu makolona ye abete no moli solongo akoki ko lebe ya mutu nya sote ye wane zali makamba bato ba mona kindenga sala kinde ba lobi yango se si le zali makamba solo parce ya kena ke panganga wana donc ndenge to sale accident na golf ya Wemba tango azwaki mutuka na ye bapanzisa ngo Wemba azwaka kisi mnana yebise bino garso moko na lingwala mutu azwanga Wemba yaka na kabinda na bolongo epanga na fana feni bolongo Wemba yaka kuzwa kisi ale Wemba amoninga na matunge azinga na pesho na babuji na mavwela toke ne panga ngango yo yake na kuzwa kisi tokometi epanga sa bisanga makamu ya zwaka kisi ala garçon ana uti kolala ala muki lela ye totuni alobi oui Wemba yakawa siko yo Wemba alobi na yaka ndeko zwa kisi ya basi ya mbo ya bote kisi ngana yo zwa na ambassadeur moko vyangu akufa vekim aki ambassadeur na Belgique me masa ya Wemba baza ko na zwa kisi ya basi après kozonga tozozonga to bimi kabinda to sale accident côté à peu près sans sa cabine armée du salé à golf un ça boza à qui malba ya solo moi na ma jo ka kiss tant à re makende ngona boza qui mi biso na yoka lokole à que ko kota na et pas na lita bembe et pas tout casse à qui mal po Wemba simba ka kiss bozi so ka simba ki kiss mama bango ngana otamba na bango ba yo moko ebi via ba musicien soga zo sama kamuna ye esenga na ko ibanga mona ka mutu na ebi tanga ke pa lita bembo ngana pesho ya kufa ne to kina ko bonde la ye po azonga lisu na yo ka lokole voilà ba misi ango nyo so wala ne pok ndo biwe mba kina ozo ba kisa basi don basi nyo so bazari na mondi bazao kanga kanga bona ba kisa ah na ba so wala yo mtu zari na mo mona ki deja tala we makuta zo de mama makambo wana eza makambo ya koloba ngo mingi te po vi na bango na tambo na bango na lali tovani bisika moko me makambo bakisi na bango nga na remaka ke eza makambo bakisi po tango tosali yoka lokole ba na minui na apres rep ekomi otovanda toke na simtere akitambo toke nozwa bakisi na yoka lokole Wemba bengani nga yote yoko kenda te yo zalileka mokonse soki to kuna kufunda biso ba yoka nga biso makamana itali yote ba boinga na kina nga pe na lobia nzambe nzamba sadi singa lokola na kiti na biki yango moni mingi kwa mboki kwa kisu wala combien de personnes bon
Nous avons Bakinaki orchestre mobimba. Bataxi ye to mata to kenda. E kominga nina mata babiyo ko kenda te yemba. Na okibo na songi nangati. Bon bango bake. Grand banquier West Tenge, nous te disons encore merci pour tout. Je crois que ozola ndape masolo yo esali bien le grand banquier West Tenge. La famille de Mombato Pesmino Mbotebele, merci Nabala de Bonhomme, Nyon Soba na Matete Limete, Ban la République démocratique du Congo, Bozola Nabiso, au travers de cette émission, Zori Nazo Fungola Masolo, Zori Nazali Monakin, Zori Nazali, membre du comité Azaïko Akala, Zori Nazali Histoire et Mbogo bien à côté de Tali Mizuk, tous ont évolué dans les salles bien, et Dimo Badi Banga Ilunga, le boss lui-même. Voilà. Tu continues Masolo Nabiso? Nape Sambote, Nabale Kinango et Bazan à Paris. Jean-Claude Moussaka, Aïda Kangana 100%, Yaya Naye Moussaka, Famille Moussaka, Basadi Sangana Ndenge Nyos, Bilamana Zolata na Kisasa, Bangouba Kibazo Tine, Nangana Basapatu, Naba Veste. Donc Jean-Claude Moussaka, si tu y es, Azangi Sakanga Bilokote. Jean-Claude Moussaka, il est le pire petit Nangai. Makasi bazali akasi oya la soto kutano mona zorino $100 monsieur mona $150 mais à part Jean-Claude Moussaka montatine nga biloko chaque fois oya kala na kinakota ba mingi te po ba koma na ba niveau mususu na boyi ba talolendo voilà papa mba kutela yo kala koleto mbilinga mina pe kotaki na yo kala kole papa wemba kontina ki lususu mingi te parce que à l'obéi ma cambo service à Baningate, na conseil ya 1, 2, 3, na Babenganiye, na Baninga Mbuta Masaka de Mouta Benganangi Papa Wemba. Papa Wemba, pas qui a bimé à Kéi, et c'est Elekanonde, pour assainir son Zalaga, Elekanonde. Elekanaki Tobeti conseil me crédit na Tipka, vendredi na 1, 2, 3. Ma cambo Wemba, l'obéi, tu yakimbo Kamboka, Baninga Bakangeliye Rankine, pourquoi l'obéi, tu yakimbo Kamboka, c'est que ça m'a bien. Mouta yoki boe, asimbe na kingo, abengani ye. Batinji yeke penya na miso batuti na porte. Papa wemba soni wana kena ba sarufa na ba umanga, ba baso ya kalakala wana nyoso wazote landa ye, ba kenze la moko. Le bake kuna, wemba koti na friza. Kokota wemba kota ina friza, ngana kuta nena bivye. Yoko kota liso epa rochero, okumi mwana musala rochero. Salisa orkeso ya yo. Yango bayaki kosala vive la musika. Ngai mutu napusaka likanisi bana matunge bayebi yango. Mapenda zaki wana ndetono moni wana penda we mapaba benganye pake ikabo sankolo balika moko. Okolo bandenge nini entourage ya bana bakonzi. Yoka lokolela ki entourage ya bana bakonzi bande kwa bakonzi. Iyo zana possibilité te okolo banini. Nile balobaki ne kenda ke. La moni pa ya kosala zate akokota na friza. Profitons de cette occasion pour dire grand bonjour à Nicole Boana, femme de luxe, grand bonjour à toi Nicole Boana et pourquoi pas Iti Kassai. Iti Kassai, nous te disons bonjour et merci parce que tu es branché. Merci surtout Nao Nyo sur ça, ils allaient bien. Voilà, Batouba Andi Bissot du début à la fin, ma soeur Nabi Bissot. Toi qui ne l'as pas bien gagné, papa, il y a un PC courant dans la vie, voilà la musique. Et Bandi Peboezu, c'est qui c'est? Bon, tant que ça, les vivre la musique. Zoba musicien to bengana na yoka lokole otia bango na viva la musica. Mais na ba musicien nyoso na sala na bango muta edenga lokola mavuela azalite muta azalaki bien mavuela somo po apesinga ba $200 ba $250 na de ya papa wemba ayaki matanga apesinga $200 kozonga na ya apesinga $50 donc na ba musicien kutu muta memanga na saiko na edenga mingi. Abeli Liboma na keko salsa na basakata. Abeli Liboma. Efonge jina. Ki ndenge na yebi jina. Ya zola ndayo aza poto. Eske makamboso beza solo? Makamuna zolo beza solo. Ti na yebi jina. Akabela nga ka $10 ya pamba. Minaksini ni akabakate? Akabakate. E na koki koko sate. Nani ya
kabakate. Non, ngana o pesa ebi la mana nga lata. Te o batbagi biade? Ngana o pesa ebi loko nga soka zui alati. Me, pona ko kabambongo bo, zina, tina ebi zina kaka 10 dolari ya pamba kabela nga. Petit ser nga bandari kutu asilika na ye mkumtoba kuta na vio abia. Ah, zina yo mtu mabe. Muninga memeo tina basarata keko salisa yo dibome sili. O kabela rete loko te. Maman, tango abeli liboma evologo abamone true koti na saiko ba iko zo bozi bozi a uta na minzoto wela wenda kota ki na saiko. Azalaki na minzoto wela wela uta na minzoto wela wela muto akota na saiko evologo. Ti ba kuno sala to sala ba okese bele bele grâce ya et vous rendez à ce qui voilà, tout comme il lentement, tout au cité, Nakatia, Masson, Abiso, tout ce qui est vraiment la soukamine, tout ce qui est mingité, pour l'angana Bakisumbote Makassina, ouest qui tengue le grand banquier, la stabilité croissante, je te salue. Pourquoi pas aussi le boss complet, le boss lui-même, Edibo Badibanga, président Jean-Pierre Jongambo, Napesiope Motebele, puisque aux Ali, tout comme la soukamasson, Abiso, hein. Oui, les premières parties tout ça, les deuxièmes parties plutôt ça là. Au bout de ma solo peine à trouver une chose qui est intéressante. Mais tout comme la souka, message une rose à nango. Tout ce qui wapi, tout ce qui tango, ça les qui jina liboma, c'est ça. Mais il y a kabarati, hein? Tout ce qui wana. Tout ce qui wana, basale belé, même vieux nangata. Aouti koya mikolo, aigo kunade ya maman aye. Aye vizenga zorino, il y a ka vendredi. Ngana kina vendredi ya sazonga ke mercredi ya kosingai ol ke to sala naye no muki bula muzoba no mutamala mu azoga bula mu na pas na ya vie taru ne to ya na vie taru ba tutu na bana ba ba ka lokwa taru aye akotikira zori no mabe biloko bena mbongo bele ne ti ba vie no pe msusu ba ni mabe be bazali ba nyoka longo bazali be yo mona ke te voni nyoka longo na mona ka ye. Mais je suis une personne qui a été pour. Tant que je suis là, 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 je suis là. Si on a écouté la Kabelinga, même si on a écouté la Mbongo, on a Godard. À part Godard, Jean-Pierre Nguéremaï, il y a un peu famille Mme Bobila. On a pas de masse en anga. Comment est-ce que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que malade pesa ina nzoto hein batu yoko sunga yo malade za nzoto na zo bela mais na mona batu basunga ngai kaka Jean-Claude Mvemba Jean-Claude Mosaka Jean-Claude Mvemba kuta akabenga te lo côté tutanga na école moko mais akabaka na ite ce système a funda ce qui dozo funda ko funda te ko lo ba vérité baza ba massa. Voilà mais c'est Zorino batu la deuxième partie à Massolo et Zali quand même. Deuxième partie à Zali pour Massolo et la musique ici la gâte. Malgré tout le beau et Zalaki. Oui, bah tu vas y ébi. Moi, mon tawang en ango et Zalite. Mon tu as contre la moutou l'icambote. Si deuxième partie à Zali, n'a pas si Moninga Nangai, en tout cas, Topen de Golanga, n'a pas si Mbote Bélé, Mijo. Kengana, Mijo Kengana na Belgique, humble, Mijo humble, Kengana, donc Mijo Kengana humble. Donc, la pression beauté belle, na madame Nayo, Noéla, en tout cas, merci pour vous abrancher, pour Bolanda Masolo, oui, salut bien, pour s'abonner, et salut pour sous moi contribution, et bien, la 4e chaîne. Oui. Voilà, toujours continuer, toujours qui n'est pas lentement pour tout chiter la Masolo, la bisou, et salut bien, je crois, Bat Balandi, bisou de partout, bah, comprendre réellement parcours Nayo, Topin Zélo, Bandero, Lekela. To ebisika kana monsieur Zorine que je crois dans la sukate a deuxième partie ma soleil zali deuxième ma soleil zali problème a été ma soleil ba boya kango te le bande o zali vérité le kutane to zo boya zo muta le kuta o zali muyibi o nga na le be zali vérité pour la kola na bango na vana na bango
naida pe ming ponga ya ngi docteur Mobutu colonel Ilanga akufi na Boisiki ndo nazali mtu ya batu to pesi mbote bongo na nana fataki mbote na yo biski ozali mbote ya batu nyoso ba nibiso du début à la fin ya mission yo merci Nabino Jacques to pesi be merci to bi bongo lisusu salutation encore une fois de plus merci lisusu na monsieur Jean-Claude Mosaka merci Nabino ba nibiso du début à la fin. Partagez la vidéo, partagez l'émission, beau partager en gros, beau s'abonner massivement à la chaîne Abune et vous allez bien. Merci. Je crois que je vais vous donner un balancement pour la deuxième partie à ma solo Abissou.